Attaché de presse ya honorable député Werrason. Ozo mélanger nga na bato balobi ba musicien. Comment te koyo esimba te? Donc so okeyaki émission mpo otuna nga makambo ya ba musicien nayebi te. Komélange nga na bana na mikie wana ya maboko salite ya ingratitude. Soki ofinga olongwa wenge ofinga Werrason akosenga Werrason pardon fo monanga directeur ya cabinet. Député Werrason directeur ya cabinet ne nga nazokende nazokende assemblée nationale na Werrason nga na su niveau ya miziki te polokulu te kiopu banani baboyi ekiti baboko wana assemblée mosu atosala mikolo yango wana koyi koyi asenga asenga koyi akosenga mboloko polo na zamba oui j'ai oublié. Soki olingi otala e emission ya kambangu e info plus info plus info plus roro aïe Na clique na koti youtube o na tala info plus roro po na mona ba nsango ya miziki ya culture pe ya makambo nyonso ezoleka o info plus o tala pe mona info plus. Otala. Bienvenue na ba très chers internautes ya Info Plus, merci na ba abonnés na biso. Euh, ngai ya bino Mustafa Malembe nde na yebisa bino kaka bomesana na ngai. Boyebi kaka nde tosalaka mosala yango ezalaka par rapport ya baactualité, tosalaka musique, tosalaka politique, tosalaka mpe ba fait de société, baoyo bayebi bayebi. Euh, nakobanda boye te sans que na remercier baoyo ya ngai ya kati, donc bato oyo bazosoutenir mosala biso tosalaka. Ya liboso ezali mon papa mon DG Lukman Mudimumba euh, tala kaka nde tokoti mpo toyebisaki bango ke tokokota kaka ndenge ya nsima na tonga tokoti mpe euh, mon vieux Babi Mboli agence Badem oyo aza euh, sponsor officiel euh, partenaire officiel euh, Igor Nyembo ya Mores Pro euh, lelo tozobeta lisolo na ndeko moko boyebi ye deja ndeko yango alobaka trop azalaki zalaki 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 euh, akendaka mpe prison euh, prison après lelo oyo masolo echange masolo echange ndeko toye koluka ye tosolola na ye bokodécouvrir ye ndenge ndeko Moustapha Malembe, bonjour na bino nyonso. Wana ntongo na biso bonjour, eza mpoko na biso bonsoir. Et pourquoi pas grand merci na le big boss Rob de Forêt oyo rasera na biso na merci de Jima Pata na prêtre le prêtre président Dom Malune na président Golf Kizela balanda biso. Na bocomprendre déjà eza ndeko Nyamakor toye oluka ye par rapport ya baactualité kaka nde ezolekela na monde musical. Ndeko na répétition. Bon Nyamakor boni nanu santo? Ouais santo kitoko na ngola Nzambe tozokoba se kokoba malembe malembe toujours boulot tozodefendre toujours couleur ya le big boss na couleur ya formidable album mosusu ebimaka na mingi te donc eza mama na album ya kosakana te donc saye eza na trois générique na kati soki oza musicien ozoki kobwaka générique album na ye fo senga nga na permission osenga nga permission azobwaka soki bwaki ya bongo sa kosenga nga permission te ntango diske nde kosimba te oyera soni motu mabe zona makambo oyera soni ye motu mabe papa mabe te po mabe te okwei na faux poule. Apparemment, apparemment, Nyamakor, soki toye koluka yo eza par rapport ya ba trahison. Ah. Nyamakor lobi toyebaki ye quelque part Nyamakor abebanaka na bato. Mm. Nyamakor bakanga ye mpo afingaka président Fally Ipupa Dicap la merveille. Euh, yango eloko bakangelaka ye euh, eleka meme na ba Molière bato ba ba ofingaka Fally te. Te, wa finga na sikolo na sikolo na finga te. Ofingaka ye te. Jamais. Nyamakor akotaka prison mpo wana. Ndakanisaka sous le kauka. Sous le kauka. Fally te. Fally te hein? Mm. Eh, bon okotaka prison na kokota na yo prison Nyamakor euh, euh, wata aye kobimisa yo abimisi yo toyebaki yo ke ye vraimen azalaki mwana latine obandaki mpe deja kodefendre couleur ya latine kutu banda kala mais lelo Vraiment osali trahison bato bazo batalaka bazotala ba video na yo na ndenge ozosala batindi biso totuna Nyamakor est ce que vie na yo ekozalaka kaka oza lelo boye okumisi oyo lelo boye okende kuna na ba oyo oyo kati okoma obebana na bango? Non, kozala awa okumisi kokende awa okumisi c'est trop dur. Eza kaka nde place omoni moi je ke bien te faut luka na place je ekende bien parce que Nyamakor aza déjà grand garçon, Nyamakor aza père de la famille, j'ai deux enfants. Bana batangaka na bandal yoyebi. Kaka place moko mwa difo ezokota te, mwa boye esimba te, esenga mpe fo obeta na porte kote omona blague soki nabeti porte awa nasololi esimba yango omonanga take nyama koo le king nabeta porte na wenge po bafungolelanga tous les deux porte ya basamba nakota wenge. Donc rien à dire, rien à commenter. Nga na le king ya presse, nga le king naleki tous les chroniqueurs akangaka na internet, nga naleki na nyonso na makambo tu. Yango omoni mpe ke première chroniqueur akende test na orchestre nazwi elanga ngambo nafungola idéologie ya kofinga bamusicien mpe nga moko nakangi idéologie wana. Donc oyo amona nga asala idéologie wana eza so na gaz te, mpo nga moko dakona wana change. Nako nakolanda yo, nakoyoka yo koloba, olobi ke il faut obeta, il faut obeta, obeta baporte place oyo ezosimba mpe place ozalaki ezosimba te. Mais nako na maloba nyonso banda oloba mpona Wata, ozoyebisa biso lelo ke pembe na Wata vie na yo ezalaki malamu. Wana ye moto olobi yango, se wana monoko na ngai, sans oublier mon président Bobo Maziza Isaac Parker de la reine overdose, nabosani ye te. Pourquoi pas ave na ngai Aimé Dollar na kati ya Brésil, nouvelle génération Wenge Musika. Pourquoi pas nabosani te fe na ngai Aimé Dollar, osolaka bien, le boss Dada Muzinga, Fiston Madianga Badiamant, nabosani ye te. Albert Soba de Soba, moto afete 50 d'âge na anniversaire na kati ya colonne wana nabi Musafa. Nga natuni yo question oyo ozo orépondre. Nazobanga bato bapesanga. Ozobonga bato na yo ndenge ezalaka kaka na makor. Olobi ke question na ngai ezalaki ngai naza attaché de presse ya honorable député Werrason, ozomélange ngai na bato baoyo bamusicien omo te koyesimba te. Donc so ocréaki émission mpo tunanga makambo ya bamusicien, nayebi te. Moi je parle, nga nga okende assemblée lundi, naza na assemblée, rapporteur ya Werrason. Encore achangeaka nde na minute. Nazokende assemblée, naza na assemblée nationale na Wera lundi, na kati ya assemblée na Wera, nga moko nyama encore attaché de presse na ye. Sikoyo esanga mama bamusicien, ese nga namoni nga na musicien wana, tous les musiciens aleka na wenge collègue na nga, esanga mama ne bango toko bacollègue na nga baleka na wenge. Héritier Wata collègue na Ferre Gola. Oyo to aleka na wenge atotambolaka na Fabregas Maestro. Alembe, ata osomba avion, osomba baimmeuble, osomba baappartement ndenge na ndenge, oa collègue ya nyama koko na wenge. Sikoyo osangani na makambo nyonso oyo ofinga, ofinga Papi Kakol na bavideo na biso oyo ezali lelo, nyama koko akoma olobela maison. Wana ye moto oyo bango eza mamu, nayebi te. Esanga bango yebi yango, ye moto oyebi yango, ye moto apande biso yango, fo apande biso yango. Bavideo ezali. Oyo ye moto ozoka apande biso yango. Mais ngai na yo mpe tosala émission, ngai na yo tosala émission, olobaki ye wana ya kikuti. Oyambanga wapi? Nayela yo na palais. Papa, totourne page, tobeta masolo 2019, Werrason député, Nyamakor attaché de presse ya Wera. Osanzaka no pamba pamba. Masolo wana ya kilelo, so obeta yango masolo ya kikala la, moi je sais pas, fo salanga kilelo. Nyamakor abeti libaku na zelu, attaché de presse ya député, soki bafuta Werrason 14 000 $, ye bana ya 2 000 $, etaki ya directeur ya cabinet ya Wera, ozo comprendre? Tolobela nanu, tolobela nanu, nakotikala baba te, nayoba mambo ozoloba ezolekela ngai mpo nayebi toyeba. Directeur ya cabinet ya Werrason, Nyamakor. Directeur ya cabinet ya Werrason. Oleki bato nyonso wana. Directeur ya cabinet ya Werrason, ya honorable député Werrason, directeur ya cabinet nenga. Osimbi, osimbi. Nazokende assemblée nationale na Werrason, nga na so niveau ya musique te te kiopu oui, banani baboyi tokiti ya bongo wana assemblée mosa tosala mikolo yango wana yoki ngadi kiopu totobengi ya bongo tala yaka ye musicien boye obeti musique ya malonga te, ozwanga ta na séjour motu pasi, motu pasi. Président na ngai Werrason, ye musicien moko bema mosu otala trois slip na ndako te, ndenge esa confine yo esimba te, esala yango mpe te ngai te esimba te. Esimba te kaka ndenge mo ozoloba. Nyamako, tolobela nanu kobeta, kobetama na ye ya maison. Moto abetanga na mokili azalaka te. Te, ntango okendeli maison mère, babetaka ezalaki beza. Wapi na fimbo? Eza bese bosalaki. Besi mpe te. Ezalaki nini oyo okenda o babetaki yo bandeko ninga na bamandaka? Moto abetanga azalaki te, même asita. Stratégie kaka ya kokotela maison mère. Nga naza Nyamakor, oyo aza kolo, oyo aza trois fois bulise, ozo comprendre? Soki yo bule mama, oyo abulaka trois fois na ba heure mpe na baseconde. Sikoyo nga sikoyo mwana le king, mwana le big boss, roi de la forêt, Nyamakor, leki ya bato afali pupa le king. Ozo comprendre? Okoki koya maison mère te inaperçu, il faut créer kaka ndenge na ocréer kaka ocréer base. Na ye Wenge take nyama corps. Mpo lelo Werrason apesi ngai héritier de la presse congolaise. Tala niveau. Tala niveau. Tala, on ne mélange pas les patons et les domestiques, mais on ne mélange pas les fumba et les pneumas dessus. Keba, dans les bonbons, vous allez diarrhée, mais vous allez trouble ventre, trouble ventral. Yango so monoko ça jamais musicien na député. Ba ndenge moko ba différent. Ngai poso nga ndenge moko na ba porte parole ba ya ba ba pa Molière, ya ba Gina Malemba, ya ba député. Yo kozwa nga lokola ba porte parole ba musicien ba nzela. Ya ba DG ya ba DG Lukman pe pe ba koma pe député. DG Lukman, oui bien sûr. Ah. Ozomona ngo te. Allô. Ndenge nakoma na nzela. Toza en direct ya bocomprendre ke internet ezalaka boye. Donc azwi mwa appel moko ya motu moko eza urgent, yango omoni azosolola na ye. Bocomprendre ke eza mpe nyama ko. Bocomprendre ke bachef babenga bafra koma da boulot chaud. Po makambo oza na répétition na faut image déjà avant. Ozo comprendre bien na beta petit musungu. Wana chef na biso ya mouvement. Donc Moustapha Malembe, biso ba nyama ko toza bana moko boye toza ba fruits. Si trop sûr ya mokili yango comme ça so bimisa so loba impoli. Comprendre? Toi ba moto très respect, toza respect na niveau moko ndima ti. Mais par rapport neti nga nyama ko pene na Werrason na changer totalement na komi respect makasi. Ofinga so mutu te. So na fingi yo. Funda nga bapoza dame na ligne. Ah, nyama ko a changer abongwani. Mpo nayebisa bino bato babi oyo nalonga mpo na voyage Afrique du Sud. Parce que le poza dame na ligne abaki kotinda nga na beta tour na pa na Suisse pour 2 semaines. Obanda mpe koloba boye ovoyageaka na nini? Tala, naza premier chroniqueur ya voyage liboso bakoni yo internet. Nga voyage na Fally. Na voyage na Fally. Après avoir après wana ofingi. Eh, na voyage na Fally kosala ba jete. O voyage na Fally après oye kofinga ye. Ebele naza na presse awa bagangaka na TV ba voyage na te. Ayebi sukusa avion te, tuni avion ebendaka nde likolo, tuni avion soki ebeni na bebena likolo ebendaka ndeni, bayebi yango te, fo botuna ndenga. Tala mosaka malembe. Na moko lelo lobi nasalaki émission na ndeko moko okoyeba ye mpe de longue jambe, alobi ke nani yango de longue jambe. Aza nani? Aza mpe chroniqueur, azali asalaka nini? Aza chroniqueur. Niveau ba chroniqueur ya banini. Yoka question na nga, yoka yoka question nazotuna yo. Wana bana wana te. Yoka question, donc okoloba mpe na okoloba mpe nga mpe na mélange ba mélange na ngai. Yo chroniqueur ya musique, ngai ndaka ba député, ta différence. Ah donc ah ta différence ko. Te nga nga asalaka mpe politique. Nga nakomi te, nga nga aza chroniqueur ya politique te. Nga aza attaché de presse ya député national monsieur Ngiama Makanda Werrason, ozo comprendre? Komélange ngai na bato ba musique te. Yoka question na ngai esali boye. Ngai koti komélange ngai na ba baporte-parole ba député ya bafrance, monsieur Kelvin Mangweni, député moko azalaka Paris wana na France, ozo comprendre? Fo mélange ngai na bango ba monsieur Alexandre Chung, député moko azalaka na Chine, fo mélange ngai na bango. Komélange ngai na ba bana na mikie wana ya maboko solitaire ya ingratitude. Soki ofinga olonga Wenge, ofinga Werrason, akosenga Werrason pardon, fo monanga directeur ya cabinet, ozo comprendre? Chef d'état major nyama chargé ya rancune ya Wera. Chargé ya rancune. Chargé ya conflit. Yo esilaka te. Nyama ko balobi lelo oyo ekoma soki manke Werrason ntango na korépondre yo Werrason katinaki nyama ko bafinga te, charge nanga moko, ozo comprendre? Charge nanga moko. Donc bocomprendre azoyambaka bape. Nyamako, yoka question na ngai. Question na ngai eza boye, bocomprendre. Donc Nyamako, question na ngai eza boye: lelo balobi ke nzoka ezalaka soki bokoti prison, yango nde efulaka bino. Yango Nyamakor alukaka bakanga ye akota prison mpo kobima nango nde efulaka bango, mpo Ken Mpiana moto abanda yango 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 mpe. Motu moko aza na prison, zela mokolo ya prison tala ampleur oyo azala. Peut-être balobi eza bino moko bokomi komikotisa na makasi, mpo soki obimi oyebi ke kofula yo yango. Lelo oyo Nyamakor papa oyo Nga na lekini ya presse, nga nakota baprison te, nga bavisite na mamakala, ozo comprendre? Nga bato bakangaka ndenge bakonzi ya mboka. Nyamakor na bapardon osenga vraiment bato bamona. Nga na nkoi nkoi asenga eza nkoi akosenga moko pardon na zamba. Ah, Nyamakor obosana no facilement. Oui, j'ai oublié. Ah. Oui, oublie. Oh, yo mo poussé nga na oublié. Ah. Oublie, oui. Sikoyo Nyamakor, tozokende na biso, tozosite mpo tozaki okaa mwa eloko mwa ya show. Nyamakor. olobi oza plus mpe Nyamakor alekaki. Attaché, oza nani? Attaché de presse, yebisa vraiment bato bacomprendre. Ya mosala, attaché de presse privé ya Werrason mpe directeur ya cabinet. Directeur ya cabinet. Ya makambo te. Pesa biso na programme ya Wenge Maison Mère et puis na ya Werrason. Wenge Musique Maison Mère, déjà déjà bongo na répétition. Tobanda rep mardi, tobandaka 12 heures juste tina 20, tina 19 h 30, tokati répétition. Mercredi tobandaka 15 heures juste, 15 heures juste ti na 20 h 30, tokati. Jeudi tobandaka na 15 heures ti na 21 heures. Wana ezalaka show parce omonaka ye moko monsieur l'honorable azobina, omreke honorable akati danse. Donc faut ozaka Wera ndenge moko na bayusundur, bayusundur kozaka Wera so ndenge moko te na bamusicien moko boye oyo bazwi bapouvoir te. Aza na bapeti ya baki ambassadeur, ozo comprendre, ambassadeur de la paix, ambassadeur ya Croix Rouge, ambassadeur ya UNICEF, lelo député national aservi mboka. Pourquoi pas batya ye ata ministre d'état? Parce que bamela makambo echange, mboka ebongi, ozo comprendre. Mais Nyamakor, question moko boye po tochite. Lelo oyo eza pembe na Werrason en tant que attaché de presse na ye, directeur ya cabinet, ndenge olobi, vieux na yo, grand frère na yo, pire vieux na yo, Pacho RFI, bakanga ye na Makala. Eloko nini yo, etant que oza pembe na Wera oyo aza vieux na yo, contribution na eza nini? Nasengelaki ye da pardon epai ya mama Sideji Mapata, ma pasteur. Ma pasteur alobaki akorépondre mpona akoloba ye mo mpona mamba Pacho. Bon, d'ici là bokomona ya Pacho akobima na ye. Oza comprendre, ezaka badiscipline aza koéduquer ye na vie. Tant que oza impoli, okokutana mpe na parent libanda koéduquer yo. C'est ça en fait. Ndenge yo ozalaka impoli, okutana mpe na parent libanda. Te, nga na respect, nga na respect. Ya yo ozoboya ndeni ozoboya, ozoloba ya Pacho. Impoli par rapport à mokili, mais par rapport à vie, nga aza respect. Obeni vieux na yo impoli. Te, oyo tolobi yango nabi abetela nga na Wenge, nga na Wera, obetela nga na so banyama mike te. Nga na nkoi, obetela nga na so bantaka, baokapi, bagirafe, sobetela nga na so basimiriki, bantaba, banyama. Baremerciement na yo ekozala banani, ndenge ezalaka? Ouais, on a remercié toujours Exaucé, Gladys, bana honorable, bana mama Sima Pata, bana mama Passé, bana Malam, bana Bodingo, bana Bondeko. Donc, on présente homme na l'île, na bosani yo te. Mpona lelo chikicha chikicha, merci. Les vieux Mouturu, Zoro Mabiala. Oui, c'est ça. Tu es toujours de cœur avec Nyamakor, la maman, page officielle, Yamakiri, de mes pages à solo, page à Sylvie. C'est pas pareil avec le King Nyamakor. Merci. Ngai Ngiama. Nalongola kombo wana, nakomisango Ngiama lelo. Ya mwana maboko salite wana ya musicien wana. Bamataku muzulu. Kapenga na bango pembeni na ngai. Merci. Bye. Wana ezalaki Nyamakor. Bocomprendre, ye azalaka kaka ndenge wana. Nga mpe na kopesa kopesa mpe na remercie oyo ya ngai ya kati, mon vieux Babimboli, agence Badem Oversi, sponsor officiel na ngai, Igor Niembo Morespro oyo aza partenaire officiel na ngai, HM Henri Modogolongo ya Mustapha Kobange, assalamu alaikum. MCP Masa na ngai, mon vieux Pape Gucci, mon vieux Pape Gucci. Donc nazo confirmer que mon vieux Pape Gucci, donc ya koloba eza te. Donc Korega Masa na ngai, vieux na ngai ya kati, mais masa na ngai ya kati na nsima caméra, ndeko Snej Kwaya. Osani motu moko azolanda biso na libanda, Jibol Mala, monsieur le noir, check Yannick Ntiaka, Raoul Tono, le prince des diamants, sans oublier Dolaren overdose na kati ya Suisse, maître Kazi, maître Tete Kabwa Kabwe, nabosani yo te, son éminence maître Tete Kabwa Kabwe. Et pourquoi pas Masa na nga Eric Big Rose na Saint Etienne, masa nga Emmanuel Musafu, masa. Soki mpe obeta misike esimba te, faut Wera te, faut bapaster badélivre yo. Faut Wera te, Wera tika koloba vino te. Yo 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 yo, Wera. Donc bato tu bosabonner massivement na chaîne YouTube na biso Info Plus. Tomonana te, bino boyebi kaka nde mosala. René Mwanza. Ah, ah, nga nakosana René Mwanza na part ya Snej Kwaya. Déjà tomonaki déjà commentaire na yo. To à chaque fois, à chaque émission, libanga ekobanda ozala te, masa na ngai. Soki olingi otala e emission ya kambangu e info plus info plus info plus roro aïe na clique na koti youtube o natala info plus roro mpo namona bansango ya miziki ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o info plus o tala mpe mona info plus otala.